Yango moni ya mama kala nde kobala 13 ans, 14 ans, 15 ans babali. Mais sikoyo na ngonga na biso oyo eza vraiment mpasi. Vie nyonso omema nayo eza na vie moko eza ya mpasi. Bamwana mobali nde toza boye, mabala mpe amimi ya mariage esalamaka nango lisusu te. Mais sikoyo ekoma na famille mosusu bakosenga tala ebele ya biloko ya mosusu. Mobali mosusu banda azwa facture, bampesa na bampuku mpe basala nini, babebisi biloko ndambo mpo baya kozwa babala mpe mwana bakobala mpe ye te. Biloko wana ebebi ta baya koluka talaka avion nde tozokendela oyo tokobala toya mosusu 5 ans, 6 ans, 7 ans. Mobali yango, mwasi yango tabali na ye kuna, mwasi yango basente kuna. Mpona nini? Vie oyo tokokende lelo eza mpenza bien te. Mama kala mpe ezalaki baprix oyo ya lelo te. Babalaka bato na dollar te, babalaka bato na bambongo ebele te. Mais tour oyo nde eleki ya papa na biso mpe bacomprendre ke so mobali aye kobima mpo abala mwana, badiminuer nano baprix. Mpo nini ke totala? Na Kinshasa, basi ebele bakóma na bango kobala kaka na âge ya 30 ans ou 35 ans. Mosusu kutu akobala ntina âge ya 40 ans. Toyebaka te différence oyo ekóma makasi par rapport mpo na comportement ya bana ya lelo mpe na bamama ya kala. To mpe kaka bamama ya kala babandaki kobala, kasi babandaki kokipe na bango classe te. Nzoka nde bana ya lelo, classe ebele, libala nanu nsima. To mpe kaka baprocédure ya libala ya lelo ekoma ebele ebele, kasi ya kala ezalaki kaka symbole. Boyoka population ndenge baréagir. Immeuble Onatra, en plein feu. Il est 2h, 2h50. Awa na Kinshasa, basi ebele bakóma na bango kobala kaka na âge ya 30 ans ou 35 ans. Mosusu kutu akobala ntina âge ya 40 ans. Toyebaka te différence oyo ekóma makasi par rapport mpo na comportement ya bana ya lelo mpe na bamama ya kala. To mpe kaka bamama ya kala babandaki kobala, kasi babandaki kokipe na bango classe te. Nzoka nde bana ya lelo, classe ebele, libala nanu nsima. To mpe kaka baprocédure ya libala ya lelo ekoma ebele ebele, kasi ya kala ezalaki kaka symbole. Boyoka population ndenge baréagir. Bon, problème eza nde boye: bamama kala bandaki kobala heure wana ya mosala, mosala ezalaki bien makasi. Yango moni bamama kala bandaki kobala 13 ans, 14 ans, 15 ans babali. Mais sikoyo na ngonga na biso oyo eza vraiment mpasi. Vie nyonso omema nayo eza na vie moko eza ya mpasi. Bamwana mobali nde toza boye, mabala mpe amimi ya mariage esalamaka nango lisusu te. Mais sikoyo ekoma na famille mosusu bakosenga tala ebele ya biloko ya mosusu. Mobali mosusu banda azwa facture, bampesa na bampuku mpe basala nini, babebisi biloko ndambo mpo baya kozwa babala mpe mwana bakobala mpe ye te. Biloko wana ebebi ta baya koluka talaka avion nde tozokendela oyo tokobala toya mosusu 5 ans, 6 ans, 7 ans. Mobali yango, mwasi yango tabali na ye kuna, mwasi yango basente kuna. Mpona nini? Vie oyo tokokende lelo eza mpenza bien te. Mama kala mpe ezalaki baprix oyo ya lelo te. Babalaka bato na dollar te, babalaka bato na bambongo ebele te. Mais tour oyo nde eleki ya papa na biso mpe bacomprendre ke so mobali aye kobima mpo abala mwana, badiminuer nano baprix. Mpo nini ke totala nano soki esala ndeni? Biso tozoteka, biso bamama toza bana mibali ebele, tozobokola oyo bakoki kobala, mais makoki eza lisusu te. En plus mpe bana na biso ya basi, comportement, moto komona kabelanga e pesa e wana nyonso ozosisa valeur epa mobali. Mais Nzambe kaka asala ngolu na ye, Kongo yango ebonga mpo bana na biso ya mibali na ya basi babala. Soki te, mawa. Nde omoni bana na biso ya basi ya moko bazolekisa natanga natanga, oyo ya moko nakende na mati universite na kokende kokutana na mwa moto. Pasi eza likolo ya pasi na mboka na biso, kobala kobala eza te, makoki eza te, mboka ebebi. Yango wana ezotinda bana kaka natanga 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 baklasi milai, me ezolekisa ere mobali ya kobala aza te. Lelo soki mabala ekomi, bana bapusani, eza bana ebele balingi na bango batanga baklasse, lobi ya kobima azala mpe motu na miso ya bato. Mais seka bamama kala ezalaki makambo ya classe mpenza, bakontaki yango na motu. Et puis bango mabala kala ezalaki famille kuna, soki basepeli na famille oyo, bayebi comportement na bango eza bien, papa alobi te mwana nga faut abala mwasi wana. Mwana wana leki akotika 12 ans, babandi déjà kokutanisa bango na mobali. Mabala ezalaki bongo, bakoya, bapesi basemboli babiloko ya bokoko, après bapesi mwana, akei, ake kozwa éducation ya libala kuna epa mama boki. Mais lelo bana na biso bakomi kopusana vike, misala mpe eza te, mibali mbongo mpe makoki mpenza eza te ya kobala mwana moto officiellement kende na ye. Yango ezozwa mwa temps, bana mpe bapesi na bango na classe, olobi ntango mosusu akozwa mpe mosala na ye, ayeba kovivre. Bandeko na ngai ya basi, boyeba ete kotanga ezali na yango problème te. Ntango ozotanga, talaka mpe âge ezokende. Ntango ozotanga obima licencié, talaka mpe âge ezokende. Mpe lisusu kotia mobali no pression te mpo na abala yo, mpo na âge ezokende. Kinshasa eleki partout, oui. Naotuna question mosusu ozoselaki nayeki lisasi na batu na nsima na sai kaka na bosani motuka mai. Osali kaka eza na vérité te, ofinga lisusu te, zino ya kobomba bi omoni lela mosusu soki tozomema makambo na kobomba, ezalaka fort. Il faut olukaka oyo azali nani pa yebe eza yo, azali mwasi ya ndeko yo na ye, egala confiance, egala eloko te. Nga azali mobali atelemi boye, bato batali, balobi tala mobali ye wana atelemi. Ezali te yo nyonso nyo makambo ya kobomba. Ye azali na basi, ye ndenge azali boye, azali na basi. Ibi mpo nini nabingaka ye okelo oyibi? Ezali ya kobomba te, oyibi ndenge ozali awa po bubunda na ye pamba te. Yo obunda na Jeremi. Oyo bebele sema ndako na kuta. Réponse ngo. Batali mbali, batali bino. Naotouche yo te mpo naomona place otouche yo te, simbo place osilani yengo oluka guerre na forme nanga. Sikoyo olingi osala nini? Yango keba na kokebisanga to olingi osala nini? Etalinga tikanda na papa. Yesu kopani soki yenga azali olobaka mongongo ya mokie, soki kaka yenga bibi voix change, ozala na mbali, ozala na mbali na kati. Ah, boni biko luka mpona mobu, mpona mobu tika. Wana mwani nalingi papeseni. Babisa yo ozali okende ya ndenge ya calme, toke ya ndenge oyo. Ye. Yo ozali. Ye omoni lokola olingi koboluka guerre na lupango. Ezali guerre. Omoni petit o momi nanga parce que esengo omoni nde nazalaka na mwana nde nazalaka na ye. Alors banda lelo kata so olingi okoma mbanda na nga. Nalingi nakoma te. Yo ozali, yo pena ndenge ozali, yo kokoma mbanda na nga na ndenge. Olingi oswanela nga to? Na ndenge nini? Yo olingi olukela nga guerre. Guerre yani? Okoma mbanda na nga. Na ndenge. Ok, omoni petit o amomi na nga nde mwana azalaka momi na nga. Momi, problème ezali kalala momi, kalala momi. Makala nde kobala 13 ans, 14 ans, 15 ans, babali. Mais sikoyo na ngonga na biso oyo eza vraiment mpasi, vie na toomema nayo eza na vie moko eza ya mpasi. Bamwana mobali nde toza boye, mabala mpe amimi ya mariage esalamaka nango lisusu te. Mais sikoyo ekoma na famille mosusu bakosenga tala ebele ya biloko ya mosusu, mobali mosusu banda azwa facture, bampese na bampuku mpe basali nini, babebisi biloko ndambo mpo baya kozwa babala mpe mwana bakobala mpe ye te. Biloko wana ebebi, ta baya koluka talaka avion nde tozokendela oyo tokobala toya mosusu 5 ans, 6 ans, 7 ans, mobali yango mwasi yango tabali na ye kuna, mwasi yango basente kuna. Mpona nini? Vie oyo tokokende lelo eza mpenza bien te. Mama kala mpe ezalaki baprix oyo ya lelo te, babalaka bato na dollar te, babalaka bato na bambongo ebele te. Mais tour oyo nde eleki ya bapapa na biso mpe bacomprendre ke so mobali aye kobima mpo abala mwana, badimine nano baprix mpo nini ke totala nano.